Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Na vie réelle nga ko choquer ngelo echoquer nga séparation na biso kaka na mbuta masebe. Et puis deuxième choc nazwa séparation ya Académie des Stars na tie Modero président. Yo moko idée na yo, ni ya Duce ni ya Mayonnaise. Ntango yo osali groupe, yo mozwi idée na yo, ezalaki na motu moko te pembeni na esaki okanta tosala groupe to? Te, mutu na initiaki ezalaka Lisungi, pasteur Lisungi andala badita amen. Mais lokola nayambaki Mayonnaise, abaki ke groupe na ye, moto abimaki asali groupe na ye. Groupe nini? Oyo ya académie boyokani. Nga alingaka babiloko bosala yango, omoni nga mambo boko fo bengaka bato, fo bengaka bato, obengi ye, ye Mayonnaise na kombo Mayonnaise na apesa nga. Nayebi so ye Mayonnaise nga ozala na kombo nga, mapesa ye kombo, kombo wana mpe ya masa na nga envie. Duce adigéraki yango te. Duce aboyi. Aboyi, abi nga moto kaka odirige nga te, aye okuta biso biso boye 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 te, ye carré aza na charisme te, aza na charisme te. Oh, Duce ayi modiro aza na charisme, Duce ayi modiro aza na charisme, moto oyo edama wana aza. Ngai nakotisa evanda wana. Sikoyo groupe académie ezalaki nango yo na Mayonnaise, ozwa idée te? To tokende na Brasa, Mayonnaise akendaki, Mayonnaise aye ti oyo pa ye Modero ayaki moto asuka nini. Ezalaka diable akaka mpona kodétruire. Tokabwana na likambo moko ondima te. Mpona 5 dollars, mpona 5 dollars, so 5 dollars toke Braza, succès eleki makasi nta mwana mai akomoninga combattre nga. Modero na spiritualité. Bon, ye alobi alali, amoni ngai ya lumusu nini, eza makambo esala biso bapasi, babenga yo ndoki, ke aloti ke ngai ya lumusu azopesa nga mbeli, comprendre, apesa nga mbeli mpona chai. Wana Modero abi aloti ke? Alobi aloti te, amoni pene eza neti donc oyo azolela ma ya miso. Nzambe na likolo. Ah, so nde ezalaka kaka bato mpe ntango ozokufa, bato mpe oyo ayo bazangaka te. Petit nanga moko azalaki wana, Arlette Lokuli, leki ya BBC Lokuli, azalaki wana, azoyoka ntango baosalelanga likopa ofo boye. Bon, ah bon, nayoki nga mpe naza na moto ya maîtrise, nayoki bango bazongi ki nga natikali na Braza, balingeli nga bulu. Kondoki yango ya nini? Na kijalousie ya succès. Succès yango sikoyo na ndeni ezalaki mutu, tozali na succès biso tu wana na mutu tu oyo to azwa mutu to akoleka baolanda ye. Tokenda boye sikoyo, soki bango bake tambula, nga nayoka nanga mutu te, mpo nga nayokela nanga mutu kuna te. Soki bango bake, problème te. Soki kaka nabimi boye, bango bayoki, epesa keto yango wana. Nde bopanzana. Bayebanga bango, problème ya te, natika bango te. Duce kapanga totya modo, Duce boye. Azali, azali travailleur na académie. Azali travailleur na académie, azalaki na succès, baduce nyonso, Modero nyonso balandi yo, obeni boya baba misala na ngai na toye. Nde tu au départ epai ma ozalaki nani? Financier. À part financier, ozalaki neti nani? À part cofondateur. Oza travailleur na ye? Ah ben oui. Oza travailleur na ye? Ah ben oui. Kanisi baduce bazalaki batravailleur na yo. Pana mama ezalaki baboyanaki, bon, nde ezalaka libala esimbaki. Ouais, mama na nga azalaki ma sœur. Oh. Mama botanga. Ok. Ouais. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mon panzi sango ya solo, balobi les jeunes producteurs, ngai Lekechu, Kevin et Panda, surtout ba maman, ba maman de balinganga mingi parce que basi nde ba osala makambo zala, babi ba maman, surtout ba maman tout ya monde entier, oyo basepelaka na mwana na bango, premier fils na bango Lekechu, Leke Leke le jeune producteur, ngai oyo tokosala toujours boulot, nesaki bino tokoyambaka toujours ba artiste, likambo ngo ya baartiste comédie esilaki, mais tokozala kaka tokoluka bango kaka. Lelo nayebi ke aza mpe na bato bolingaka ye, na bamosusu bayebi ye, na bayebi ye te, bakodécouvrir kati na ye. Lelo tokokɔta na mozindo, tosolola na ye vraiment lokola wana ndeti bato batala yanga lokola ya Papi le Roi, la carte illimité, formule ya suka bilanga hero, babi azalaka na gouvernement mobimba, komona bongo José Ndombe Showman, premier ministre Junior Musuku prêtre, mpe na bosani te HPR de napesi wa moto bisika ozala bi bientôt la formidable ya Weranson ayembeli. Oyo Nicodème ayembeli ya Papi le Roi, titre nango ezali Kokoko. Babi bientôt les autres le 29 oyo tokozwa vraiment formidable ya Werrason titile na nzembo ya Kokoko oyo bayembeli ya Papi le Roi, la carte illimitée. Nabosani te bongo ya Willy Musheni etolomo mikono obenga ye bambu. Ya Willy Musheni etolomo mpe si ya Molex Aigle Noir, nakosepelaka parce que si ya kopesaka toujours baconseil. Balobi bana tu ya Ngwanzu, bana tu ya Chine, déjà le 27 oyo leketio na bino toza wana na Chine. Bosani Gina Mianda. Ah, Gina Mianda, Mianda moi, femme complète, moi aza bambongo parce basa mbongo nabenga wana da Gina Mianda, da liboso parce que basi so moto aza na mbongo mpe otyaka da na Kiswahili ya biso bami na semba. Ah, c'est ça. Na bosa tabi déjà le 1er décembre oyo élection eza makasi mpona moto abima kuna na kati ya Chine. Tokozala wana mpo tozala wana, tobimisa Congolais akobima président, bacongolais tout ya oyo baza vraiment na Ngwazu wana le 1er décembre. Fulu Lokisa longwa. Fulu Lokisa déjà azolongwa, batia bato mosusu ya sika bazobima. Fulu Lokisa bi ye azalaki na nga te, na ota kozala amemanga na Ferouz, amelisanga masanga ma ebele ebele. Toza toujours ensemble, naza na ye, basepelaka na ye, bolingaka, nazalaka na fan na ye parce que asala mosala kitoko. Boyeba ye na baœuvre d'art, aningisa mokili. Bato atuni nga akufa, akenda wapi, ayokana susu te, mpo na nini? Badéception mokili kaka to nini? C'est la vie. Kosila o to nini? C'est la vie. Yango toza ne lelo, nga nayebi ye na nkombo ya Kanto elongi ya feti. Kanto ma vie, ma vie tout elongi ya feti. Lelo tokoyeba vraiment kati na ye, ekozala bien. Bonjour Kanto. Bonjour, nga mpe nabengaka yo Kevin Pandaskin. Perlove. Perlove, Lekechu. Ouais, kitoko na elengi. Kitoko na elengi. Message nini opesa nano na bato bakotala sikoyo awa na émission na biso? Oloba nini? En tout cas, po batindi nga kotinda, moni ani apesi mpena mama Ani Gele. Mama Ani Gele. Attends, Ani ma mère ba Jonathan na kati ya Rotterdam quoi. Donc ye mpena moni ye parmi bafanatique na yo, parmi bafanatique na yo, Ani Mbui Géré. Ani Mbui napesi. Ani Mbui Guéré. Andi Ani. Ani Mbui Guéré, mama na Jonathan. Mama na Jonathan, Ani Mbui Guéré, nayebi ke wana bamama nga bamoni balingaka. Ye mpena bifo leka kaka na émission. Donc ye abengaka bato, atalisaka bato batala émission na Ani Mbui Guéré, mère ya ba Jonathan. Et puis ozwi Hidalgo. Ah. Ida Hidalgo, mpo oza na bato na yo. Ozwi mpena Ida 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 Hidalgo Watalo, mwasi ya mwindu balingaka mingi. Gina Mianda kutu na parlons, femme complète, femme da Gina Mianda, femme complète, mama baplein. Mama baplein. Toujours merci d'être na biso. Bazotala biso na Tunisie wana, bana tu ya Tunisie batiaka ba baécran plat, bavandaka, bazolanda émission na biso. Vraiment ezalaka sombele suka likambo. Abi déjà na mois de février tozala na Angola wana, eke mobimba ya Congo Liziba TV, tokoyambaka baartiste ntina Angola. Babi Bamira Esa, tozoya moyindo, bato ebele baza kuna bilibili. Tozoya déjà na mois de février wana. Mogondo. Mogondo, tokokutana na bango déjà na mois de février na Angola. Après Angola, bombaka ezalaka bien. Leader Kanto. Oui. Tosola sikoyo va bien. Omona. Bien habillé. Aspa poto parerere. Bien habillé. Merci. Faulu baka toujours bien habillé. Toujours bien. Oti omona nga, yo oyebi. Toujours. Yo oyebi na ndako na bachambre, oyebi. Te, yo kotenza. Oyebi. Tozwaka bamayela te. Leader asala ye bete, nga fana asala yango boye, kende boye par rapport à game. Tosola bato bange bananu. Kanto, okenda na wapi? Ngai yo naza te. Monana so te ya quoi? Neti wapi? Na baréseaux sociaux, bathéâtre, absence wana vite fait, après tokota. Bon, absence wana eza di na baproblème personnel oyo yanga mo, mpo soki motu eza bien te, moral eya bien te, mosala mpe esalama vraiment bien te. Donc même baémission mpe kutu basala te, mais tellement que insistance ya Ani mpena na olobako ya Ani Mbui géré, mère mère ba Jonathan, babinanga te émission aleke ti ezalaka kitoko. Nga na bi we fo na yango moni ke naleki, et puis batenterrain te babimi trop, batenterrain te wana idéologie ya mikolo, po ntango nazobima na koya mabe, batenterrain te yo batutu ya mitema mabe, bacomplexe, bayuma. Eh, bato balobaka na nsima mokongo ya mutu mpo ozwa eloko moko boye fo boma Kevin Panda. Comprendre, osenga na yo na ndenge na yo, mais yo ava bapesa yo fo Kevin wana kuta aza boye, azalaka boye, batenterrain te kipe makambo na yo. Batenterrain te wana idéologie ya mikolo. Ata na YouTube moto baza su te. Batenterrain te. Pema. Ozomelisa bango pema. Te, funa bango douleur. Te, mais félicitation na émission na yo. En tout cas, nalandi yango mosika, comprendre, na nord bato babengi na babi foleka pa ya ngana, me wana kaka kulu dimba. Babi te, mwana na nga nabi wana, mwana na nga mpe na kati mwana babi il faut nga nabi, ah, nakomobanga émission yango, nayebi te bazotinda nga pourquoi leke twa boma nga, basala nga nini. Bon, topesa batenterrain te tan te. Voilà, tenterrain te bozwa tan te. Leader, toye bakati na yo, yebisa biso nano bomwana oyo ezalaki na nde tobeta no masolo kokola ya Kanto. Kanto eza vrai nom na yo? Non, Blaise. Blaise, toke sikoyo na Blaise. Blaise, yebisa biso, Blaise obotama wapi? Blaise, réalité no ya mokili na yo, tosola. Ouais, Blaise, nabotama na Lemba, chez biso na Gigira. Ouais, bon, famille nombreux, hein, pas papa quoi. Toza ebele, famille nombreux nde ezalaka na baleki ebele, kuluta baleki ebele. Leki mpe ya bayaya ebele wa. Natanga bachiki na nga nde bato to batangaka, diplômé na pédagogie générale na complexe scolaire Manda Edaya. Mpo nazalaka mwa kiliki, nazalaka mwa forme, mais nazobeta mpe lisusu ya bitumba, nandaki kobunda trop. Bon, sikoyo ntango naobunda no, mwa moto aoleka abi nanga elongi na yo mpena na bitumba ko esimba te, po konzo mpe nde ezali. Tokati wana te, leader, tozonga na moke nsima. Leader, okoli na Lemba na Kigira, ezalaki na ndeni kokola? Bozala na nde wa quantième na famille? Mama na bino na papa azalaki toujours ensemble? Bon, moi j'ai connu moi ba perturbation ba nabokoma vraiment mingi pa ba pa moto abokolanga mingi, c'est mon oncle. Ouais, oncle na ngai, donc nabengaki papa, aza papa na nga, papa na nga akufa. Mais oncle na nga moto abokolanga. Bon, j'ai connu de haut, les hauts et les bas. Ndenge vie ezalaka kaka ere moko mwa makambo. Bon, ti tozwaka chance ya kocontinue ba université te, parce que esalaka ke ntango vie boulot e ntango babenga vie bacomprendre, eh? Oncle na yo. Ouais. Okóma na papa oncle nde obotani papa bino na mama bino. Réalité, papa bino akufaki ndenge nini mpe ti oya pa oncle? Voilà, bon, papa na mama ezalaki baboyanaki. Bon, nde ezalaka libala esimbaki. Waka na Lemba? Ouais, mama na nga azalaki ma sœur. Oh. Mama botanga. Ok. Ouais. Jonathan. Azalaki ma sœur. Esalaki ntango akotaki ma sœur na famille na bango, babota bango kaka 3. Bon, bazalaki ebele, bazalaki ebele, mais nde ezalaka bakufi kufi, oyo batikalaki bazalaki 3. Bazalaki 3, papa, donc oncle na ngai, mama na biso na mwana nsuka na bango. Du mare sikoyo ntango akendaki ma sœur, balongolaki ye kolongola, baarrachaki ye ke balongola ye kolongola nde. Asalaka nini? Eloko te. Na famille babi oza mwa mwasi yo moko, biso toya bakongo te. Babi soki oboti te na moto akosala famille, oyebi kaka biso bakongo tozalaka bamatriarcat. Nde bakende, mare aboyaka, mais akomosentir ke mutu akomoyoka mutu mpena, mpo kuna batangaka mingi. Mwa soki azotanga, bani bamutu mpasi, bani batina ndenge esengaki kaka babimisa ye. Na famille mpe ezoloba. Balo, en tout cas yo yebi kaka bakongo erataka te, banoko na ye, bapapa leki, bapapa kulutu, ti esali ke abima e alongwa na ma sœur. Place baya kokutana na père, père na biso abala mama. Aza na ma sœur wapi? Eh? Azalaki wapi? Mama? Ah. Lara part nde. Wana oyebi te? Il faut nabenge na tuna, mais wana histoire barelatanga mpo nabotamaki te. Bayokutana. Bakutani na papa. Ntango bakutani, papa na biso abala mama na biso bi vierge. Nga azalaka fier, nauta na biloko na bima na kota virginité quoi. Esalaka nga bien. Mare azalaka mpena père abali mare ti, mais ezwaka ntango babalani, esaliki père na biso. Oyebi kaka ti nowasa nga père atikanga na ba 9 ans. Ayoda ye te. Ake. Ake botani lisusu, ake ni place mosusu. Atikeli bino na cause ya ezalaki nini? Wana mwasi na mobali, eloko moko atikela mpo na banda olobisa papa ya biso te. Ti ada ye ayebisanga. Wana aboti na yo moko kaka? Te, bayaya bazali. Ok, oza quantième na famille? Na famille oyo ya papa na nga. Oyo papa na mama. Nga mwana liboso. Ok, ça veut dire que mwana ozali mwasi ya liboso te, papa bino? Mwasi ya liboso. Ozoza bayaya ndeni? Kasi baza te. Bayaya propre te, baza te. Ok. Ah, mais ya blessé bandeko nanga mosusu. Non. Eza kaka, voilà. Après tozalaki wapi? Papa akei. Papa akei na ye. Atiki kaka yo moko? Te, ngai, bon, to biso, ngai pa kota mama na nga abotaka biso 4. Abotaka déjà avant? Pas avant? Te. Après. Mama na biso mpena. Te, na bitan papa yo décidé ke Bon, papa na biso déjà, nga ntango nabotami mpe azalaka na mwana moko libanda. Aye na ye. Taya na ye te, toyoka kaka. Après, ntango papa akei, esali ke biso toyei koleka na temps moko nde ezalaka mare na biso ayebi ye makambo te, ayebi ni commerce, ayebi nini, ayebi kaka ye makambo nini ezalaki kosambela na makambo anda kosala médecine, mais asisaka yango te na makambo na bango banini. Esala toleka batemps moko mpe ya likemba kua nde ezalaka kaka ti ale toyebi kaka bakongo, bana baza ya bamama. Oncle na biso nazwa charge na ngai ti natangi bantiki, ti na kuna nazwi badiplôme mpe epuis nazalaki mpena motu mpasi, motu place nakola na quartier. Donc soki tuna bakoyebisa motu mpasi ya kosakana te. Maître bai to ntola place oza donc mama banzele oyo oyebi kaka tokola oyo oyoka. Nga nazalaki naa na kigika, mais nazalaki chef ya kama, ebi aveni kama nanda okonza mutu to azali na kama seri. Nga naokola mutu tu nakonzaka ye o nzele moko boye o nenda bazobundela banini banini. Te, pa oncle ezalaki na ndeni oti mama bino souffrance, papa atiki bino, après pa oncle. Te, bon, souffrance en fait, c'est trop dur. Souffrance te neti ya kozanga nini, mais na marke kaka ke mwa nde tozalaki mwa mpo nga père mpena makambo ezalaki. Nga na roula na bavoiture bakala bo mwana na père azalaki, azalaki directeur, asala na Ozakaf. Ozakaf banda weleli na misala mpo azalaki mpena très intelligent. Ozakaf, Ozakaf, aye kosala na basotras, baolela mo bakompagnie ebele ebele ebele. Na nde père akendaka ni Angola mpo nga papa aza kote kuna, po koto bina toza o tata mwasi, biso toza bato ya Angola kua, batata mwasi banini nini. Donc lelo soki libala na nga, bakouta kuna baye. Voilà. Oyepa oncle? Ah, oncle mpo nga banaa na de mama, mama botanga na mama mbokolanga oncle. Te, ezalaki no nde komona kutana bana noko yo boye wana? Te, bon, nazalaka déjà na bana noko, tozalaka kaka par rapport ani mpo na bandaki koya congé. Tanda ozala soki kaka classe eya te, ngai nazalaka nanga kuna na ye. Soki kaka classe eya te, mwa sampa papa na ye nanga pa ya oncle. Pa ya oncle banini, tozalaka déjà. Et puis ndenge tokola, bon, ezalaka mpona nde tokola na famille na biso, nga na bana oncle na nga, donc toza na différence ata moko te. Donc totangaka famille na biso, donc nalobi mpo na famille na nga, totanga yango kobanda ya mwana ya oncle na nga liboso. Oyebi ye, mama na biso na ya bena sere na nga, tolandi mpena ti na nga mpe nakoti, tokoti, donc tokola bongo. Donc séparation eza te. Marie Miss, mama na nga. Marie Miss. Oyebi wana mama na nga. Donc makambo bato bayebi yango kutu te. Mama na ngai ye wana, comprendre po kobota na kobokola eza deux choses différentes. Kobokola eza mpasi lisusu koleka. Nakola na éducation wana ya oncle na ngai. Ti omonaka biso tozobanga na paye na biso, moto oyo asente ezala te o mutu. Donc tozo place oza éducation wana, oyo kosala buzoba te. Omonaka biso tu bagrand na ngai na biso tu tobota, tozobota na baage moko ya mwa tokoli déjà mpo toboti. Oyo nakola, en tout cas nasala nde mwana nyonso asala, batraite nga nde mwana nyonso batraitaka ye, babigogo. So esengi osali mabe, babeta, babeti yo. So osali mabe, Nazalaki bien, nakola bien. Oncle azalaki banquier. Ah, rien. Oncle azalaki banquier. Miliki so tokola na ba Saint Nicolas, tokola na bafikini, baje. Donc nakola mina kitoko, bien instruit. Wana Blaise. Blaise, ouais. So mais te, quand tope eya kaka na nini, vie moko ya quartier moto apesanga mpo ntango na banda okola, otala ba Hit Parade, bavie na biso, bagénéral Defao, bapapa Oyemba, me mingimingi na Defao. Anda otala ndenge azolata, baninga azalaki ata basombeli biso bilamba mo, banda osombela biso bilamba na ville, abe mosusu banda olata bilamba ville, akebi no mwa ntsanda ntsanda biloko avimonanga pa nabimi ntongo gambela tombola galerie mo. Natali eloko mo Defao alati oyo, pantalon babwete, nga mpe nake naluki ma mbati nanga moko ya velours, nini nanga mokodo nanga moko boye, boma nioka bretelle na niati. Ozo comprendre? Ouais, nakolaka bien, toliaka 3 fois, 4 fois, bacongélateur oyo biloko ebota, baglace, ozoyiba baplan, obima nango, baninga mosusu bolambaka, bosalaka nde ezalaka. Ouais. Ti okomi mpe otanga, ozotanga? Nazotanga déjà, nazwi diplôme. Na nde na théâtre, makambo tutututu. Ça va, tout moi déjà l'essentiel, quand alobi de Blaise ayebi déjà oyo esengaki aloba. Sikoyo tokota nano na kanto, tokota nano sikoyo vi bato bayebeli na mingi na libanda mboka, partout na kombo ya kanto. Sikoyo na ntango na ntango oza nano Blaise, yo biki ozolinga basi ya bato, ozalaki loyenge na basi. Bomwana. Ya liboso, ntango banda na bolingo na liboso, ozalaka na ndeni na Blaise? Natanga na komba Pechan. Oui, c'est Moi, je m'en fous. Eza na mwasi na liboso ya vie, oyebaka da? Mwasi ya liboso ya oyo mpena ya trangala so na tsokolo ndindo. Yango. Ezalaka tangala so na tsokolo ndindo. Bon, voilà, moment liboso ezalaka Flore Meta. Ah, théâtre? Te. Ok. Meta komoni Meta, ye Flore Meta. Meta nila Flore Meta banda ozala na kama. Et puis wana sikoyo naobima na Flore Meta, naobima na Marie France Kabongo Ngole, place aza bambote, eza makambo ya kala. Kabongo Ngole wana na kati ane mpe na kati ya Ngole. Et puis en tout cas nazalaka na succès na ye boye na vei na biso, naobima na batilde oyo ya théâtre te, petit motilde, banene. Mwasi liboso ntango olingi, oyebaka dia likambo ngo nde ezalaka to ezalaki nde? Bon, nga mina nakola, nazalaka éveillé, kasi ntango baloba ni herbivore. Oza kotala baporno to c'était quoi? Ah, non, bon, nazalaki éveillé par rapport ya entourage nanga, bagrand nanga, bani bani na ya. En tout cas nayeba ye makambo. Ozwi, olingi ye, mama? Nalingi, mais Nzambe asalanga grâce. Nasengaka mpe Nzambe pardon na grâce. Basi yango tu natikaka kosente moko te? Moko te, mais nalongola bazemi. Nasenga Nzambe bapardon mpo famille tozalaki nango eza mwa mpasi, ezalaki mpasi. Na soki otie mwasi zemi, barejeter, et puis na quartier okomi ondi assassin, ouais. Voilà, vous comprenez déjà. Sikoyo oyaka na monde art ndeni ya théâtre? Ouais, na monde art nayaka misa nanga moko napesi mbote na Afrique du Sud, Alain Kayenga Puissance, Jo Puis, ye moto amemaka ngai na monde ya théâtre. Mais nazalaka deya na banda ya théâtre mpo tobanda kosala na bilenge ya mwinda na Saint Augustin. Nanda pratique deya théâtre, place nayebaki mwa premier tableau, deuxième, na bandela yango kuna. Après naye koya na masa wana, babandaki kosala eloko mona Pléiade mpa Mbuta Masebe Puissance. Oyebi Alain Kayenga na Afrique du Sud. Bambote. Ok, namonaki une fois, oui, oui, na Jobu. Voilà, alamginga ye moto amemanga abailo po bamasa abenga po tokanga na bapale, yaka tozosala eloko mo wana, yo aspect na yo boye. Otala déjà bango? Oui, en tout cas natala bana mai baoleka na moi wana, babandi mpe groupe sika, baza na ba 4e épisode, mpo nga na bandi na 5e, bazwi TV sika. Toleka na moi na raga un temps, nazwi Puissance amemi ngai ti Epa président? Pa Mbuta Masebe. Président te, papa. Papa pena. Papa. Moto so ayebi source place auta te, apambwama te. Masebe a papa na nga, apeti na nga en âge, mais na art c'est mon papa. Ouais. Toye, tokoti ti Ntango oye na Na ye. Koya no nanu, omona Koadhérer. banani oyo bazalaki da na kati ya groupe? Nakuta Tremblement, Didier Tremblement azalaka na Duce. Didier Tremblement nakuta oyo baosala ti lelo, ezaka Didier Tremblement, hein. Bato oyo okuta? Didier Tremblement, Romeo Bahati, Bahati batika na ye. Bato oyo baza mwana nkombo Oyo bazosala? Bazosala te, mutu te. Oya ozali parmi bato oyo bacofondateur? Bawe, ntango nayaki, navandisi Indusa. Toke mpe bavoyage, babraza, nga oyo nazalaki référence ya mouvement, mpo toke, mpo bayeba biso, mpo batala nga wana mwa balocks, mpo natya nga na toya bato, tomema mwa makambo na théâtre, tolobaka te, nga ya na locks. So boye ngai ko, oh, so omonaka ke moto atie locks, banini banini, soki bakoboya te, c'est moi. Ngam na bandango mpo vie na nga mamale, oyebi mamale ti, yoyebi mpa na biso, oleki mwa emeka mamale zorino. Ntango wana azopela, atiaka mwa balocks, adimi nga mpe na niatango na bino, abimaka na balocks. Natya balocks et puis na ndo kata wana bien, balocks wana epesa identité na ngai. Ouais, nakuta motu te. Bondo travailler. Tobandi. Coupe évolue nde nini? Évolue kitoko, tosali, tosali, et puis toya kozwa succès makasi ntango tosalaka eloko moko ya pasteur Lisungi, dit amen. Dit amen, kora barabara shit, wana tosala yango wana ti esala oyo esala quoi. Après groupe yango ozaka évolue nde bane baya koya so na nsima? Na nsima na ngai bato baya ebele, mais oyo baza lelo, baza toujours bazo œuvre, à part ye moko père na biso. Masebe. Toza na Modero. Modero. Toza na Duce Kapanga. Duce. Toza na Alain Chituka Mayonnaise. Lisusu? Bango nyonso bayaki nsima na Bango nyonso bo Mayonnaise, ngam na mpe ekombo te. Kombo eza Alain Chituka. Seki baduce, bamodero nyonso baleki oyo baye na nsima na groupe? Baleki mpena, natikela bango libele te, mais Duce, Modero aya moto asuka parmi bato totangi, ouais. Ambiance wana, bokomi ami na yo nani oza kozala nde na kati ya groupe oyo bodéveloppe, bokabola mpe makambo na kati ya Pléiade? Mutu wana, ntango bana mai baye, baduce baye, bon, en tout cas tozalaki na Duce. Duce azalaki pire, nga mpena tosalaka na coalition moko, tolingana makasi na Duce Kapanga, malgré Duce bayaka na Mayonnaise mpo banda otanga bamokengeli, bayina babiloko, mais nga na Duce tokomaka bapire makasi. Tosala, topasa babon moment kitoko, donc nayebi biso tosala tout, ye na chambre, nga na chambre oyo, ozo comprendre? Donc tosala ma tout, bilamba tolata na mabende, bitumba mpo tobunda, tobunda trop. Donc ezalaki nga so otumboli nga mbala moko, Duce ya koti, so otumboli Duce, nga na koti. Ouais. Wana bozotravaille, succès ezwa bino makasi, bokangami makasi. Makasi. Ntango moko sikoyo groupe yango ya kopanzana, sozalaki likambo nini yango epanzaka? Bon, groupe epanzanaka, epanzanaka te, ngai nde ezalaka problème ya, nazalaka na problème moko na vision ya leader na ndo amona, on dirait keka enfantine quoi. Mo biso toza na baidéologie mosusu, bon, toyebi ezalaki ya moko. Donc bana mai banda kozwa yango, vision ya leader na biso ya banda kozwa yango, on dirait tozosala eloko moko, tozosakana kaka. Donc tokozwa la bomeli kaka masanga, bolie, bosali. Tokenda voyage na Braza wana, toke ngai wana, bato tu wana tokendaka na ngai, ngai Puissance yana baada wana, bana mai mosusu na bakoti te. Tokenda Brazzaville, baromeo bani bani, tokenda wana ba V12 petite moko azalaka na succès boye, V12 mwa mpe Jibombo na ye te, oyebi Jibombo to wana olia badi wana. Après ntango bango baye, toke Braza wana, bon, namoni kaka mwana mai wana, Papi Makambo mpe mwana mai idéologie. Wana Blaise Mabanza pa ye te? Te, mais qu'on se le dise, Blaise Mabanza aza acteur ya Masebe te. Toloba vérité, tokosaka te. Blaise Mabanza, nde toyoka histoire, nga na te, Blaise Mabanza bazalaka na Masebe, il paraît Mabanza akoko na biso. Il ne faut pas toignore, tokosaka te. Ah, Blaise azalaka président Masebe? Ouais. Après ba Mais Masebe sikoyo moto ezalaki nde, oyebi kaka nde ezalaka, ozala mpe papa, mais leke ti afulami koleka. Boke Braza. Toke Braza, naomona nini, mona tozwi mbongo ye kaka masanga. Nga na obule ntango toye voyage, na famille mpe bayebaki toyaki voyage, nazonga ata na miliki te. Moni pesaki responsabilité, mpo nga nabandaki responsabilité kala. Otala afu nazonga ata mwa miliki na pale, bamona te lembo moko. Mbongo yango tozo mpo masanga mpe nakokaka te. Mbongo yango tozolia kaka boye, tozosala nango kaka boye, tozosala nango kaka boye. Mais finalement sikoyo toke, tosali, tosali, naopekisa, naopekisa, naomona bakendaka to spectacle moko na école française. Papi makambo, moto azonga, bakosa biso po tobanda ofanda place moko. Toya boye, spectacle yango tosali te, nzoka basali. Totala boye, baplan batiaka na mabele wana, alongolaki misusu, mosusu etikali. To na comprendre abi oyo esimba te. Nde nasalaki Académie des Stars à partir ya Brazzaville. Wana nazaka nga moko na après nasali yango, nabombami na ngai, naye na bando obeta bamikanda na nga makambo. To nasalaki mpe Académie des Arts mpo petit frère na nga JR Mavito abandaka kotanga na Académie de Beaux-Arts. Nazwi kaka académie. Mwati osali groupe wana, baduche baza pa, modi nyonso baza pa Masebe. Bato nyonso baza pa Masebe. Bango mpe no eloko te. Te, nayebisa motu te. Toke. Nabandi idéologie na nga papapapa. Ntango toyenga binga, alongwe na nga, nga asali, nasala plan na nga Académie des Stars, mpo nga nazalaka financier, nazala neti Wera, financier na bango quoi. Nga na ndabo mbali nkonda. Après toye, ntango naye nasali mouvement, bon, nayebisi mpe motu te, naobanga yo oyebika, oyebi motu te, okoloba boye wana mpe nalongwe te. Atia nalongwe na nga te, nake na lisungi te, lisungi te. Tokendaki Mayonnaise, Duce, Jibombo. Ah, bon, tozalaka ata ba Ntango boke wana, baye tanke batravailleur na groupe, non? Ben, fondateur. Baye batravailleur. Ben oui, bon, pas nakoba batravailleur, tozalaki bacollaborateur quoi, collaborateur te, mais ah, bon, etake fondateur. Nde bon, au départ pa Masi bozalaki nani? Financier. À part financier, ozalaki neti nani? Hein? À part cofondateur. Oza travailleur na ye? Ah ben oui. Kanisi baduche bazalaki batravailleur na yo. Mais te, Duce akenda, Duce esimba te, alongwaka na ye par rapport na tiaki Modeo président, po Modeo mpe alandaka biso. So Modeo tellement azalaki neti moto ya Masebi, bakendaka ni makambo bamomi. Ntango yo osali groupe, yo mozwi idée na yo, ezalaki na motu moko te pembeni na esaki yo kanta tosala groupe to? Te, motu na initiaki ezalaka Lisungi, pasteur Lisungi andaka badit amen. Mais lokola nayambaki Mayonnaise, abaki ke groupe na ye, moto abimaki asali groupe na Groupe ye nini? Oyo ya académie boyokani. So nga alingaka babiloko bosala yango, omoni nga mambo boko fo bengaka bato. Mayonnaise alobi oui. Fo bengaka bato, obengi ye, ye Mayonnaise na nkombo Mayonnaise na apesa. Nga nayebi so ye Mayonnaise nga ozala na nkombo, nga napesa ye nkombo, nkombo wana mpe ya masa na nga Envie. Napesi yo mbote mayo, place aza na Poto. Nabaka nkombo ya masa na nga le muntu Porsche. Nazwi, napesi yango nkombo Mayonnaise. Ngam nasalisaki théâtre par rapport ya abandaki koyemba kitoko wana. Duce de asa kota mouvement, tozosala pièce moko boye, ngai nazalaki chanteur, toyemba. Parce que ye azoyemba kitoko, voix na ngai na ezokolenga na bia kota kaka. Ngam nakotisa ye, okotuna papa biso Masebe. To moto oyeda Mayonnaise Ngai nakotisa ye, vanda wana. Sikoyo groupe académie ezalaki nango yo na Mayonnaise, ozwa idée te? To tokende na Brasa, Mayonnaise akendaki, naoyeba kusu te so akendaka. Yo na Mayonnaise bosololaka botya Modero président, ezalaki bongo te? Yoka ngai, ntango nasala Académie des Stars, nabengi nga moko, nasala na mikanda, so nayebi efaye na ya nango na mikanda deya mpo nga makambo administration nasala rachid, nabeti bamikanda nanga makambo to. Après ntango nasali, après nando oyebisa mwana mai moko nga Mayonnaise aye ti oyo pa ye Modero ayaki moto asuka. Mayonnaise aye, natiaka ye nani azalaka te, so azalaki chef ya répétition soki bon ondire po abanda mpe arep. Après Modero, ntango nazwi Modero, nga moko fondateur, nga moko sous président, fo mpo nga ma nazalaka démocrate. Nabengi Modero bo bosali bo po wani boyebisa nga te, tobi oza piki Masebe, tobanda obanga na biso nga mpe sina lembi na ngai. Modero mpe aye wana pa. Boza bino combien de personnes? Ngai, ntango Modero aye, Modero ayaki moto asuka, baji bombo, ngai ji bombo, Mayonnaise, Duce, Modero, nani lisusu? Après yo mozwi décision biotya Modero président. Ntango natiaki nabi, bon, tosoli baya Lumusu, ya Lumusu mpe ve na biso atiaki biso poids. Nalobi, ah, Duce Kapanga, totya Modero. Duce aboyi. Azali. Azali travailleur na académie. Bon, ya problème te, po tozalaki na succès, baduce nyonso, Modero nyonso balandi yo, obeni boya baba misala na ngai na toye wana. Yo moto olobi wana, yo po tozalaki, babenga yango nini, collecte ya ba, mpo bazalaki bacofondateur. Bamoto aka cofondateur akozala mwa mosala. Te, groupe eza ya yo papa, mikanda moto osingi eza bord na yo. Ndeti soki lege chaîne na ngai, théâtre eza ya ngai, ata moto oza corde, eza chaîne na ngai. Ouais, voilà, yango wana nyonso baduce na kiti banso bavandi na seko. Ntango sikoyo toyoka na tie Modero président. Yo moko, idée na yo, ni ya Duce ni ya Mayonnaise? Te, totya Modero président. Na yebisi bana mai, ah, Duce adigéraki yango te. Duce aboyi. Aboyi, abinga Modero akodiriger nga te, aye okuta biso biso boye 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 te, ye carré aza na charisme te. Oh, Duce ayi Modero aza na charisme. Etan wana ko osekani. Te, oseka te. Etan wana makambo nde eza te ya mode boye, bon. Ya Modero kolia kala, banda kolia kala. Kolia eza kolia na ndenge ya théâtre, na ndenge solo. Azanga charisme ya nini? Bon, nayebi wana fu mokolo ya mbe, bon, na ndenge ya, bon, modo azalaka play. Bazomona te, amona neti akogérer biso te. Kozanga charisme eza basens, eza sens nini oyo Duce aboyelaki? Po ozala leader, faut oyeba kobomba likambo, faut ezala ya kati yo oyebi kaka. Duce aboyi après. Duce aboyi na ye, azongi mpe Masebe, ye azongi kuna. Totika sikoyo ngai, Modero, nini nde Académie de Star, place tosala œuvre d'art Pigeon na likolo. Oyo ezwa succès en plein wana, yo kanto basi nyonso bazolanda yo. Ah, mo succès memaka kaka basi. So toloba pese naza mabe. Toza kitoko. Merci, merci mpona ndenge afo te, na ndenge afo te, bon. Bomo travailler na académie, Duce akei na ye. Akei na ye, totikali ngai Mayonnaise, totravaille, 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 mais heure moko Duce azwaki raison par rapport ya moda akokaki kogérer te. Tokenda succès te, emaki eleka ye makasi, bana bakondane mpe ya Modero te. Diable, place nini ezalaka, diable akaka mpona kodétruire. Tokabwana na likambo moko ondima te. Ezalaki likambo nini kokabwanelaka? Mpona 5 dollars, soki 5 dollars, 5 dollars pete. Ngai toke Braza, succès eleki makasi, nta mwana mai akomoninga combattre nga. Modero na spiritualité. Bon, ye alobi alali, amoni ngai ya Lumusu. Bato oyebi, ngai nayebi te, Nzambe alimbisa ngai, nalobaka vérité. Par rapport les gens bamona, soki moto alobi vérité, bakanisi neti azo azoba po nini. Eza bamakambo esala biso bapasi, babenga yo ndoki, ke aloti ke ngai ya Lumusu azopesa nga mbeli, comprendre, apesa nga mbeli mpona chai. Wana Modero abi aloti ke? Alobi aloti te, amoni pene eza neti donc oyo azolela ma miso. Nzambe na likolo. So nde ezalaka kaka bato mpe ntango ozokufa, bato mpe oyo bazangaka te. Petit nanga moko azalaki wana, Arlette Lokuli, leki ya BBC Lokuli, azalaki wana, azoyoka ntango baosalelanga likopa ofo boye. Bon, ah bon, nayoki nga mpe naza na moto ya maîtrise, nayoki bango bazongi ki, nga natikali na Braza, balingeli nga bulu. Banene banene, Modero. Modero bazongi na bajibombo, balingi nga boule, bamao fo kanto netika basalanga coup d'état. Kondoki yango ya nini? Na kijalousie ya succès. Succès yango sikoyo na ndenge ezalaki, tozalaki na succès biso tu wana, na mutu tu oyo to azwa mutu to akoleka, baolanda ye. Tokenda boye sikoyo, soki bango bake tambola, nga nayoka nanga mutu te, mpo nga nayokela nanga mutu kuna te. Nasepela na kozwa ya baninga mutu zala no bien jema oyo Nzambe apesanga ekoki mpo na ngai. Soki bango bake, problème te. Soki kaka nabimi boye, bango bayoki, epesa keto yango wana. Nde bopanzana. Bayebanga bango, problème ya te, natika bango te. Nga mpe nakenda na Académie de Star na ngai. Après évolution ezalaki so nde bino maso guerre ebandi mbamba. Ben oui, guerre ezalaki ya makasi, ya makasi mpena. Soki ekoma kozala nani? Ti natiki Modero. Modero azwaki temps, akokaki mpe so Académie de Star te. Ake Duce mpe kuna mpe Masebe alongwe na asali fait de l'amour, ne nde bakende na bamodero. Modero aye sikoyo, Duce kaka président. Ah, ndimi kozala travailleur. La Ducha boya pena modo a diriger. Pe natikali na Jibombo, nakenda na Jibombo. Ouais, na Académie des Stars pe toke wana ba ba Junior Lusaulu, aye Junior Lusaulu. Junior Lusaulu, ba Romeo pa ye, ba Massa mosusu ba Pléiade bayaki yaki wana balandaki nga lisusu tokomoleka pe na RTGA. Voilà, merci. Moi, la RTGA. Ce que leader, quand tu sais, Deuxième tableau, ça te. Ah, wana na Faut ba tableau ezalaka vraiment bato oyo nyonso balingaka Kevin Epandela Ketchu botalaka biso babi nakolasa bino extrait oyo e tozonga juste après. Eh, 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 Katine. Bolanda wana bien habillé lisusu oyo ndene yukata oyo yukata eza kaka de siko boye pwani oza pyjama te te yukata eza makambo oyo yukata ozoyoka Bill Tornade. Ah, Jérémy Mbala prend le laisser. Ah, Jérémy Mbala oki leke tu vois. Omoni oyebi na Bill Tornade. Bill Tornade. On a betango ya ba collection tu vois. Oyo yukata eloko oyo oyo Macintosh aogangela. Ok. Wana yukata Ok. Eza kaka de. Kuma papa ayebi masolo. Ah, Kuma papa ayebi ba solution. Merci vana na yo yukata zo yukata. Non, yukata. Faut mettre ça dans un Kevin. Yukata. Yukata maraba yukata. Bongo boyo la. Ola tona lipapa. Moni yo na kati kuna ti. Te, kondo pe ezali. Mona tala coupon. Moni gondo. Yukata. Yukata. Ah, c'est bien. Singa na onde etikali. Oh, ba grand maître babetaka mona Japon. Ah. Donc so ni grand maître ceinture ya suka. Donc baomona ba grand maître. Il faut senga un peu de Londres, merci hein. Nani? Aza olatisa yo. Non, olatisa olatisa lelo ndo olatisa nini? Aye na pala zu bilamba alati nga. Te bilamba nde bozwa kobeta na film. Po déjà ezalaki déjà bilamba. Te, oh neti te. Nga de Londres tolatana. Mais folobaka bolatana mpo yo ya bilamba nde ya de Londres mingi nde olata. Neti te. Oh, Kevin na ndenge mabe te. De Londres ya moto na nga kati. Soki makambo eza na koloba. Comprendre? De Londres autaka ntango auti ntango auti poto poto ayelaka nga oyo mwa blouson mwa nini me bilamba nga na bilamba ebele ese moto akolinga elo valide de Londres esalelanga valise no ntango tozali na kini bo na kini nga nolata elamba elondo nde yo oyebi ndako na nga oyebi chambre comprendre mpo nga nazala locataire na bino banda okota na chambre na oyebi nazala na bavalise combien ya bilamba et puis oyebi na banda makambo ya bato ya poto babanda koya oyebi ntango obenga Bill Tornado nayebi oyebi Bill Tornado oyebi Bill Tornado kasi mpo na nga te oyebaki yango nga nde na baoyo wana omona bato ebele c'est pas la peine po bazwa kozwa baplan mpe ba Bill Tornado balati banini malgré baingrat. Donc c'est la vie batenterente T'intérêt te. Voilà, tokokende moke mpe tokoshite ozwisanga conflit na elone te natuni nanga kaka parce que azalaki moto déjà amuta bamarke ya bilamba nasalaka boye déjà sikoyo aboye na monde ya nzonzingi quand ozwi mpe ampleur ya nzonzingi bato baye mpe nazalaki na yo mpo oza moto participa pa Gilles Bavon. Wana ozwi yanga mpena ya kati. Participa pa Gilles Bavon, ozalaka mpe na oza mpe bami na baduchesse babobo baduchesse, ozalaka mpe baninga bango na bapetit to bayaya te ya nage baya bapetit. Osika ozala baninga te ye baninga bazalaki banene na mona nzonzingi. Mona nzonzingi de Londres de Londres na basi anamona no ba de Londres 2 minutes toto avant de Londres ba 2 minutes basi te. C'est bon, lelo ti loko ozaka na bon terme na 2 minutes. Ouais, na bato tu. Ndeti base moi bameza tanti mo eyaka entre vous. Ah ouais. Ezalaki likambo. Yebi kaka ye moto abanda yango na mikili o kanto akenda nanu ata Afrique du Sud te. Ya yankini déjà azalaki na succès avanda bandako ya cher, abima na basi ya danse, atambola mituka danse quand oyo otambola nango te. Na nga na bando otunga mituka bato na baopeyema mituka te. Nga moninga motuka nanga liboso oyebi yango, kasi mwa voiture moko ya noir wana, bato baotambola na mituka te. Pale bato bando otanga, bato baoloba parade aje, bato baofutela bandako, bachambre, salon, ndako, chambre, salon, ovandi bani bani bani. Malgré biso to tobandaka bongo, mais bien malili oyebi, na salon malili, na chambre malili, ozo comprendre, mwa VIP quoi. Eza nango te po toloba soki ndenge nini. Omoni bagina mianda, femme complète, babi de Bobini. Omoni, otali mwasi, okumisi Nzambe, rien à voir, comprendre. Bayebi bamasolo, baidéologie, nde makambo ekendelaka. Baningisa basi bazoyeta kipoto, bazoyela bango na Kenya, somo ya makambo nyonso. Po toseye mo bimaki ke kaka ozwi mwasi, mwana poto na Swede, ozobala ye, bainvitation mpe deja eyaka, tomonaka deja, aza obligé kotanga nkombo na ye te. Likambo yango ekusuka na nde na mwasi nongo ya poto, okomatisi na bafacebook, ezalaki somo. Non, mwasi wana fi moko totanga komona te mpo tofula ye. Place aza yebi na Swede quoi. Oyo nga na ndako futa ti bambongo, oyebi nga ndako futa mbongo ya palette poto olinkonde ezalaka, oyebi tatu ayiba bambe wana vai na ndako 20 000 20 nango yo témoin na mbeto na nini, ozali na meme yibi te. Okenda ntina bafamille? Nakenda ntina bawi, makambo pene ezalaki banini banini, mais ya kosala fi yango akomaki na comprendre te mwasi na yo, et puis akomi neti jalouse quoi. Asala jalouse ani? Ntango akenda mo, ntango akenda wana, toya chez bino, ntango premier tour ayaka azalaka bien bien pena. Deuxième tour, ntango aye boye, aye okuta sikoyo pu makambo apaye ba 207 mibale a voiture, voiture nango ya rouge wana moke wana, Selika. Aye komona lisusu voiture mona azali na baitalien, akomonaki Kabila le père. Ntango akotaka na otambola nango boye ya bleu boye ya baitalien, komokimi mo misusu wana, ayatali pale wana, nakoma na appartement moko na wana, tokoma na avenue moko na de Londres. Ouais, momi abeli liboma neti bozwaki nzoka. Ntango ayaki, ayaki na plan. Azemi na yanga te, afente ngai, azalaki da na plan na ye. Ayali molatela ngo nongo, ngai napetika kaka mafuta mpona chauffeur na wana nayebi okumba te, naokimi makumba te. Chauffeur na ngai ayoka ye aofolola na nongo wana na zemi na yo, mponga nakoka bien te, se naomela be na miliko mombe na lamwe na wana ngai. Bapeti bazoluka babi vie, soki abeteli lisolo azemi boye, biso toyoki ye boye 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 boye. Neti na mo naosutuka peti akomoyiba. Bon. Akomoyiba laro, et puis natindelaka ye laro moko apaye bavoiture, nasala compagnie ya batransport. Ti mbongo moke te ya nango, ntina te na ntango nga nabetela Jina Mianda lisolo epesa mpasi. Lidia kwa malela, non, noko nde moko ya mikili, noko ya mikili. Bayi mwana soi disant ya moto moko mpeka ya artiste na biso nde na mboka. Te, nayebi te yo, mpo oyo oza mopanzisanga, peut-être yo moto oyebi. Apo ezemani eza yanga te. Yanga te. Apo osuki boni? Soki nabenganaka ye, bato bazokama wana, bato ya théâtre baopaniquer, baomona moto ya liboso obengani mwasi aoti poto, mpo bato banomona ndenge bazomona baza kaka mwasi ti complexe wana, mpo batenterente ebele, eloko eboma bango eza baa bacomplexe. Mwasi ezala ya poto, ezala mwasi ya Kisasa, ezala mwasi avandaka na mboka, ezala partout, eza baza kaka basi. Tolongola bacomplexe. Non, mais occupé, naza marié te, mais motema na ngai eza prise. Quand réellement marié te, ovanda mpe mona ndako? Nafanda na bato. Boso sikoyo ya télévision, mizoki ozowangana, ozoba te ke? Non, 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 non. Tanga kombo ne. Natanga kombo na? Natanga kombo mwasi ya mwasi no. Yo kaka, mais so otangi mokili wana ekomela esala bien te par rapport ya te koseka te. Te, te kotanga, omoni mokili eza bien te. Non te, motoki noki chaleur moko na Te, bon, po split non, yango elongisi ngai te na ba par rapport ya kotanga kombo eza mabe te, mais mokili bakombo eza mabe. Kanto, combien d'enfants? Ntango koyoka ke Kanto boye, Kanto boye, baya kobundisanga so na perdre, na perdre trop. Balongoli nga bango trop. Kanto wana azalaka boye, azalaka boye. Kanto, combien d'enfants? Zéro. Tina âge no? Abono naboti te, siko nasala. Eza teke nabotaka te, bana bazotungisanga na mokongo. Olongola nde trop, yango osenga bolimbisi. Non, tolongola wana ezalaki toza bainconscient, toza bana mike, oyebi to boko mpe baparent charge. To baninga baa na Poto, omoi baninga ebele baza na Poto, baleki, bayaya, bato tu kwa génération na bino, bomaki bino nyonso, baduce, ba Hans, bala Duchesse, ba de Londres, baza na Poto. Bino ape bokozwa te soni wana, zuwa wana bomoni sikokela bango zuwa, bato bayali bani na mboka. Tozwa te neti na nga mama mwana longolanga bato azuwa, bato akozwa te. Nga place wana naza te, nga na très bien. Ouais, j'ai vu mieux, mieux que bato ebele. Nga na ma bien. Voilà, tokomi na toshete. Quand le tomoni oyoki lisango ya Emono Vivant oyo baduce bazali, tomoni bato ya sango baza kuna, baprésident Fiston Saisai, président Duce Kapanga, président Mike la Duchesse, bato ebele, baprésident. Nayokaki yango. Oza mpe wana parmi bato baza na kati ya Te, nga na groupe te, na groupe moko te, naa kuna te. Babengaki yo te? Non. Pourquoi? Tuna bango te. Bongo na bomoko bashoka baza, namoni babobo, oza wapi? Yo oza mpe wana? Na bamoko kombo nanga eza mpo bainteresaki ngai. Merci na bato bolingaka biso, bosepelaka na biso. Nayebi ke bolandi parcours moke ya Kanto Mavitu, baprojet, makambo. Sikoyo bato baza na mposa Kanto ozonga na scène, bakotungisanga mingi, baza na mposa. Lelo YouTube eye, bato bakosala mosala na YouTube. Sikoyo boni mpe likambo ya Kanto TV ekufa? Non, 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 non. Judith la Fabuleuse, place aza na pese bambote ebele. Non, Kanto TV ekufa te. Kanto TV officiel ezali, bato basabone kaka, masolo eza. Mais bato bande ko bato bazodirigele nga chaîne yango, mwa mwa kolala eza trop. Likambo olobi eza moko te. Véronique Akasianga la plus belle mpe asali nga reproche eloko abi, mais ndenge nini makambo bolalisi makambo na Londres kuna? Lidia Kwama, Lidia Kwama alobaki mpe bwaka ye. Lidia Kwama, Emilio dos Santos, ouais, Lidia Kwama, Lidia Kwama, Emilio dos Santos apesi, alobaki mpe bwaka ye na Sephora Kwama wana te. Ndolo moko boye, nani film oswane boye, Jani Masamba. Ah, Janine Masamba, ouais. Nayebi place akenda te, ndeko. Ah. Oh là là. Nayebi te. Place akenda, nayebi. Ok. Teki na solo. Wana ba mauvais souvenir. Ah. Mais quand tolinga sikoyo otala caméra na biso, oyebisa biso na vie na yo artistique, na vie na yo réel, na ndenge ozali lelo koma Kanto, moto nini oyo oyo ashoka Kanto? Tala caméra na biso e to déjà na suka, oyebisa biso moto nini oyo ashoka yo. Bona obwaka te. Obwaka na yo. Ok, fona bwaka te. Moto nini oyo ashoka Kanto? Bon, moto ashokanga na Na monde artistique nani? Na monde artistique, nayebi te, nga moto ashoka ndenge te. Mpona vie na réel ti osala makambo nyonso. Batenterrain te, batenterrain te kaka. Mais na vie réelle, moto ashoka, bon, na vie réelle nga kochoquer ngelo, echoquer nga eza séparation na biso kaka na Mbuta Masebe. Et puis deuxième choc, nazwa séparation ya Académie des Stars oyo yanga nasala. Deuxième choc, boya na mwasi na Swede. Moi ezalaki délivrance oyo ya choc. Merci. Biso kati ya Kanto Mavitu, nabiki bodécouvrir Blaise Mavitu Kanto, elongi ya feti. Aspect ya Poto parere na Kini. Aspect ya Poto parere na Kini. Merci surtout botalaki émission oyo. Keke dédicace na bato na yo. Nalaki déjà bato nyonso balandaka Leke TV officiel, bafilm esika koya, bakodécouvrir yo, bakomona yo susu na kati ya Leke TV. Baza parmi bato oyo tobanda na bango chaîne na biso ya Leke TV officiel. Bafilm oyo ezoya ebele ebele ebele, bokomona elongi ya kati. Baza na posa na yo ozonga na scène, baza na posa no. Parce moral sikoyo c'est bon. Déjà lokola mare azwi baaffaire. Non, moral c'est bon. Déjà ba film ya sika na kata chaîne Leke TV bakomona yo. Keke dédicace à toza kotala yo vraiment ngana avant na pesa wa espace ngana remercier bato balinga nga mingi lokola ba ya Willy Musheni et Tolomo Bambou na pesa wa mbote ya Papi le roi la carte illimitée formule ya suka Prince Tukuzu babi motema da Christelle da Christelle na pesa wa mbote biso da Clarisse da Clarisse na téléphone na tanga na koloba likambo mosusu ekoma mosusu da Clarisse quand topesa des ba dédicace après. Bon, nga mpe bambote na nga trop napesi nanu Ani Mbugere, mama ba Jonathan, ye moto etindi mpenza na émission. Et puis nabosani te Ida Hidalgo Watalu, hein, napesi pe chéri Isuka na kati ya Château Rouge. Soki olingi ozwa bodi ya bien, oye Bienvenu Kiwaka, mami Kiwaka, bino tu napesi bino bambote na bino. Et puis nani, ah, Magi, nabosani mpe te, napesi Magi. Pegi Magi. Ah, Pegi Binda. Akenda. Pegi Binda, mama bio, akoma kosala bakisa mokongo, alukako mpe fort. Pegi Binda. Ah. Pegi Binda, Pegi te wana ye te, mais tobwaki mpe kaka Pegi. Merci na Prince Tukuzu motema da Clarisse, napesi yo mbote. Bana tu ya Ngwazu, staff na nga mobimba, bantoni Madi, bino nyonso bajoko. Déjà ce jeudi oyo toza déjà na Ngwanzu wana, bato tu bolingaka Kevin Epandela Ketchu, tokoya mpe. Bana Ngola, boyesa bino, nazoya déjà Ngola année prochaine. Tunisie kutu koloba te, Nzambe aosaka toujours. Toyokanaki Elka Lionel Ekambi Kambili Malili Masango ya foire. Lilinton, pardon, mutu na ngai Lilinton de dedans Malili, balobi masango ya foire, hein? Sentir que petepete omoni mwasi te, hein? Banda kisasa banini banini ozala déjà. Donc le Malili, bambote ebele. Puis Rose Kina na kati ya Paris, nabosani ye te. Magi Lubaki, plus chéri Isuka, Niclet Kiwaka, Mami Kiwaka, Bobo, mama na Saidi. Donc napesi bino bambote ebele. Lidia Kwama 1200. Puis mpona koclôturer, hein? Mpona koclôturer, babi Gina Mianda, femme complète de Bobini, balobi mama ba plein. Gina Mianda, donc faut tikala nango makambo Gina da elobi yo moko da Gina Mianda makambo aza bon. Mama asolaka bien, asolaka bien, eza te makambo eza te kaka masolo eza ebele. Donc Gina Mianda, kaya biso tozala na Gina ya biso, Gina lo Ngoma mpe bambote ebele. Ye aza Gina Mianda. Po bakisaka da Gina. Soki moto aza na mbongo, nabengaka. Donc da Gina Mianda, femme complète de Bobini, mama baplein. Mpe bamama R2 nyonso, soki boza na organisation, Kevin Panda ye mpo baa na staff na bango na poto, bayedaka bato oclochard oyo na kina mpe basalaka badon. Bamama RDC eza association moko boye balingako mpe trop. Bonsoir mama tout ya RDC. En tout cas bino tu bambote na bino. Donc soirée elekaki kitoko, tobeta soirée moko sale refoulé. Merci bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechi oyo aza. Et puis nabosani mama Dusu, na aosepela te, ye aza na mpona sécurité, makambo tu banini. Merci na bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechi, botalaka nga lokola ba jetu nkata babi etolomo plus que bango, jetu kata etolomo plus que bango, garçon moko super supu. Napesa yango te esika ozali, oyo alingaka nga trop, asepelaka na ngai. E balobi Lekechu ke micro zela. Yuka te, ezalaka mobulu, yuka te. Napesi bango esika ozali, oza na manifestation, oza na fête na Kine, oza mposa bafilme matanga na bino, biloko na bino so partout, benga numéro na biso. Olingi otika neti na décembre oyo, badon ezalaka ebele, bopesa, ekozala bien. Yukata, yukanta, yukata. Na nsima kamera ezalaki bongo Jonathan Dario. Napesi yo mbote bisika ozali e tozala toujours ensemble. Kevin eyeyo boyokaka douleur. Bisous, bye. Kobosana te batenterente. Tenterente. Mikolo eza bato ya mitema mabe. Batenterente. Bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.